Na remercier ba leader oyo bapesi bapesi boostage, autrement dit ko booster valeur, ba millions ya ko booster. Banda banda ndule kolo kora Agnès Adjovi aza camarade ya moto, amemaka mpe sentiment na ye. Ya baninga bazwi ba trophée boye mibale, yaki mpeza 4 trophée mpo eyaki sentiment. Donc biloko wana tobeta yango te. Donc yo se 4 trophée wana oboya yango ti lelo? Ah, bongo na ba trophée, ah, il faut bayoka ye na kitama magasin oyo bakosaka so moflele. Cindy Le Cœur bayoka te. Na kitama magasin abeta 6 6 6 esuka. Donc se yeba. 6 6 na 6 heures esuka, yoyoka yango yema te vraiment 6 6 na 6 heures. Héritier banda olongwa maison mère, abimisaki eloko na liboso, baoyoka ye. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka, on sait jamais. Bosabonner partout na monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango oyo, kosabonner. Na RDC. Ave Maria. C'est Joao TV. Comédien RDC International. Mpona ba information nyonso ba musicien RDC International. Tokoti na kati ya YouTube, YouTube tomoni ba chaîne ya YouTube, YouTube RDC International ekangi toke. Anna Esther Fraser, mpona nini te na yo Mariam Badimu kosabonner awa? Yeah, well, this is your channel. We try to segment with the rest of the International mpona ba information nyonso ba politicien RDC International, mpona ba information nyonso ya mboka RDC International, mama RDC International. Toute autorité vient de Dieu, c'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Yann Yungu, le reste de l'éternel. Quand la maison koloba na bino, tokitaka mpo bozala informé. Bino nyonso bomonaki banungunungu epesamaki date moko ya le 18. Toyebi te soki eza date sacré to ndenge nini. Tomoni ba musicien ebele ya ebele batie ba album na bango oyo tokotanga bakombo. Tomonaki le padre Ferre Gola atiaki album, tomonaki Héritier Watanabe, moto na tembe, atiaki album, tomonaki Karine Mokonzi la baronne, ye mpe atie mutu na makambo yango, tomonaki Cindy Le Cœur atie mutu na makambo yango, et puis tomonaki ndeko na biso Fally Ipupa mpe atiaki mutu na makambo yango. So toyebi te soki date yango eza nini, bazowela nini, so mystère nini ebombami na kati ya date wana. Topréféraki tovanda bongo te, toluka bato un peu, tomeka na kosolola na likambo ya date yango eza nde. Nde lelo naza bongo na moko ya bato nalingaka mingi mpo balobaka mpe bien. Ye nde tokopalola na ye émission ya lelo. Toluka toyeba nanu idée ya date yango eza nini, totunaka ba question oyo boza nango besoin ya koyeba. Sans plus tarder, si je suis ensemble avec Jidier qui est derrière la caméra, laissez-moi saluer mon invité d'aujourd'hui. Bonjour. Bonjour. Papa, boni? Dans le Seigneur. Dans le Seigneur, c'est bon. Ndenge nini basango ya musique ya Congo? Ouais, basango, le padre Jésus de Nuance égale musique à Congo, Ferre Gola, grand chanteur du monde, aza bien. Moi, maman Marie Makiese, l'homme de Beauvent, Jésus-Christ, moi, maman Marie, l'homme de Galilée. Donc, sango Jésus de Nuance égale musique à Congo. Donc, sango Jésus de Nuance, eza bien, égale musique à Congo. Ok, sango ya Jésus de Nuance eza bien. Ebele bato mpe bazwi ntango olando na chaîne oyo liboso, bazala na besoin bayeba qui êtes-vous et puis osalaka nini na orchestre nini, soki okopesela bango. Ouais, ngai oyo Junior Ngobila oyo wana, seke baa bato ya ba internet te. Oyo moto akopesa ba vie, apesa makambo na minute oyo, tout le monde ayebi. Donc na profite na sale oyo tunaka na bango. Donc Junior Ngobila oyo wana, seke baza bato moko boye, nayebi te basolo bandoyebi sika po moto aka na poto, olobaki no poto nde azalaki aye na poto moko boye, atalaki toki mosi na poto fo yaka na Android na kini kutu eza babeke no Junior Ngobila. Donc moto aza na makambo lwa madalefe du Soudan, le padre. Donc yeyo kamikaze Ferre Gola nabenga dia kombo wana kala déjà, fa bakoyiba bango mpo bato mosusu bango bakamikaze mbe suka na nzela mpo ezalaka bakombo na bango te. Dans la minute oyo, grand chanteur du monde Ferre Gola, Jésus de Nuance, le seul leader oyo alakisaka ba ange kere koyemba yaka Ferre Gola. Soki ange oyembi mabe, Nzambe akitio na se. Alors Jésus de Nuance, Ferre Gola ayemba mpo ozoyemba koleka ba ange. Donc c'est ça quoi. Vraiment, c'est ça quoi. Donc comprenez, toza bongo na mutu ya maloba, ye alobaka na ye. Donc plaisir ya komona mon vieux Luison Mbata, South Africa Second Hand, na South Africa Second Hand Shop, azolanda nga sikoyo. Idien mpia na tonton Stemai babi, eh, babi se bomonaka mwa bazara ekotaka mwa ba. Nike ba Gucci ezalaka po Didier Mpiana tonton Stemay azalaka wana mon vieux mon vieux Didier Mpiana tonton Stemay donc euh, baza wana donc sans plus tarder tozokota nayebi te nongo bila secret nini yango na ebatami na kati ya date ya le 18. Ouais, en tout cas, merci. Le padre moto ya Monica Boronina, ye ntango alobi le 18, biso normalement tobimisi audio, tozobimisa audio lelo dans 17 heures. Mais mpe soki okosita mpe oyo ndenge otala nga heure epa na yo, soki moyen okozala. Donc soki 17 heures déjà totoke 17 heures, biso 17 heures déjà tobwaka déjà audio. 14h33, donc 3 heures du temps biso tobwaka déjà audio. Ezobima, lobi biso biso 17 na 18. Donc le 18, eza que non, biso d'abord biso donc en bref, ebimi le 17 mpo audio lelo image eka lobi lobi na mokili oyo oza informaticien oyo moto ya technique oyebi yango ke non na bata mo boye balbum ebele mpe ebimaka kaka na baaudio sa image to balbum ebele ebetama na kini audio image emwana te mais regnaka donc technologie ata wana esengaka bongo lelo mpe ezotambola na image donc audio ebimi lelo image ekobima lobi donc bref biso biso le 17 bato ba le 18 nde bayebi pourquoi bakodefendre mpona ba le 18 wana biso ebimi lelo lobi ezalaka non finalisation ya image ye audio ebima ye lelo. Mais sikoyo omoni te ke Jésus de nuance mpe azalaka moto aka problématique mpo parce que toyebi date wana moto abimisaka liboso toyebi ye biso nyonso na Congo mais neni kaka Jésus de nuance akokaki kobimisa mpe le 13 le 14 le 15 mais ye mpe kaka akika na date wana kaka ya ba problème te. Bon, date eza date, Nzambe moto asala yango, ya moto avandi baka esika moko te. Donc ye d'abord lobenge mpe Jésus de nuance, Jésus de nuance comme mama na ye mama Marie Makesi, donc seka aza ndo ya Jésus Christ, mwana mama Maria, mama na frere na mama ya Jésus baza bandoyi, mama Marie Makese na mama Maria, frère Gola na Jésus Christ baa bandoyi, Jésus de nuance na Jésus Christ, donc bango ba Jésus. Donc mpona koyeba badate Jésus de ya ndenge ya bon frere aka na Nzambe aka na baange aka na bato azala na ange oyo apesa inspiration arithmétique de frère Gola aka deya na ye. Donc ce que date eutaki déjà epa frère Gola ayeba deya date wana mpo yaka déjà aya deya Jésus, donc bango nde balandi biso. Donc ok, voilà, bango nde balandi bino. Mais est ce que kobimisa na moto asimi, est ce oyebi ke musique ya Congo na minute eza moto moko achapeauté yango? Na un père. Donc un père moto achapeauté musique ya Congo? Oyo esinga motu moko chapeauté un père bango bango ba UPA bayeki na mito bango nde abimisaki bato suka. Na obi na ndenge ya barumba, moto oyo toyebi azwa batrophée ebele na Congo mikolo, oyebi aza? Ye moto oyebi, ngai nayebi te. Yo tanga na komba moto oyebi mpo mpo na mito bato bato na mito bato abimisi ya suka oyo bato bazoyoka eza bana un père semeki na minute na minute tobeta. Na minute mpe moto azwi batrophée ya suka na na bamisi ya bachanteur ya rumba. Nayoyeba te mpo barumba mpe beye mpe tebimi toyoki yango te. Moto auti ozwa batrophée libanda mboka. Te, batrophée trophée libanda mboka eza ndenge mwana mboka te venanga mpo ya mokende asali trophée asali sentiment na ye to mosusu ezalaki na Jacqueline ndaye mpasa oyo ye biloko mwa bongo wana okotaka biloko wana bongo na via na kora kolo kora Agnès Adjovi kola fe afana kitoko makasi oyo bakosaka mo fleri. Yongo olobake bakora kolo nango ezalaka nani? Kolo nango ezalaka oyo atangi komwa Agnès Adjovi kolo nango ye wana. Mais faut ozala clair na bato baolanda biso. Kora sud africain ko Agnès Adjovi kombo nango wana peut-être bato yango bayebi kombongo te po bato aya wana baterrain te kaka ba TV. Kolo kora Agnès Adjovi aza camarade ya motu amemaka mpe sentiment na ye ya baninga bazwi batrophée boye mibale yaki mpeza 4 trophée mpo eyaki sentiment, donc biloko wana tobeta yango te. Donc yo se 4 trophée wana oboya yango ti lelo? Bongo na batrophée. Yango mpe olingo boya batrophée ya ndeko na biso auti ozwa ya Afrima? Ke bango tu Afrima ya moto ya bavoiture yango mpe toso baka batrophée eza bilo mwa moto asali sentiment na ye Afrima tili Afrima yango bavoiture komi songa batrophée. Nyonso wana mpo bapesi moninga yango benga ya bavoiture. Mais batrophée yango bolobaka na nataka video mo be moto oyo bakomo wana kenda bakokanga bafoto ye ba botala oyo Mobutu ye yo bakangi foto te bastar bayema te. Osombi billet lokola bafanatique na kati okomi grand star botokoboта so babuzoba. Osombi billet kaka bafanatique mais na kati okomi mpe okomi super star mais na porte oye na cagent osombi ye billet. Oh, mais ye azalaki akendaka par invitation ti oyo basombaka billet nde. Basombaka billet okoti eza festival baya posa mpe bakotisa ti eza violence te. Biso toa bato ndule nde ezalaka kala oyo concert moko boye. Ntonso okota na cascade, mais yo wana mpe na podium ozomata, oyoka ngo nde pa musicien. Biloko toyebi ngo nde ezalaka. Omoni tantine Fanny Lipapa, double sexe, tantine Fanny Liputa aza motu moko aboma bato na musique ya koenvie, aza envier ya kosaka nango te. Mais epesi mpe makambo. Te, makambo nini epesa ye? Abanda koyoka te Ferre Gola te. Depart to pe parler to pe na pe nazo informer avec Fox après parler na IPN na GB quand ba confirmer ba OK ba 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 quand ba periode sans album. Après, qu'est-ce que j'avais dit? Bah, moi ils a payé deux palais quand na moment où parce que maman ngo yango futo mona kati papa to bana bandal. Mais ye mpe autopaye mpe bakara cher, omoni te Sankara dekuta otosala na ye video, azosepela abina amona leader abongo te na bakara cher bongo. Ouais, bon, c'est tout à fait normal. Côté Azara, papa, bango un niveau sur bakara luxe. Est-ce que aussi mosaka osala mwana papa papa chéri na bakara luxe? Yango normal, ya mwana mosenzi. Ya normal, amona mosenzi. Ya normal, il faut ko otanga kombo wana. Mais Sankara, toka Sankara kufa te. Nzambe, ngai alingaka biloko ya boye. Nzambe, émission omoyele. Thomas Sankara kufa te. Yo mutu toko moloba boye, mutu asali bino ozala boye, yo yebi. Tasali banani asali ebonga? Ye mutu apesa bino nzela te. Ebonga eza ngai moto basankara, ngai na parole tozala dia banda kala. Ngai naokoma bachan, naopesa bamusicien oyo tokotanga bakoma te mpona respect, mpo moto aleka TV, fo ngai azonga na TV. Ngai mpo mefandela na TV oyo zerite nabungaka nasolo histoire vrai, nabunga mpo mefandela naleka TV liboso ne soki ya ndenge ya TV nabungaka mpo mefandela na TV na oyo zerite, na oyo zerite alekaka TV ye na ye te naleka na oyo zerite, nabungaka sans compter la promo scolaire. Parce que oyebisa nga, apesi biso nzela par rapport à quoi? Apesi bato balinga mambo oyo asalaka, mpe mambo oyo asalaka déjà baboma yango ebokufaka déjà. Nga na moto amaye na Junior Ngobila, na parolier, na philosophe, comprendre. Ntango obeta to lo parolier, parolier nzembo nini mpe opesa moto? Wana bafanti nde basala mambo. Ngai kopona baprêtre oyo bavere na nakosala yango te. Wana bato balingaka célébrité, so tolobe oya na mambo ota baekole oyo nanga répondre o mambo wana te. Wana ko babezi un vrai professionnel akobetaka mambo wana te. Bato balolinga yo te, yango mpe ebele bakufa, bisala ekufa. Moto akosoma nzambe na te mpo moto bilobela ye mo yemango so bayoka yango te. Opesaki ye pa moto étoile eyembako na étoile na ye esimbaki. Wana eza secret ya moto aza mayele, sagesse babebisa yango. Tos'attendre ke yo banzembo no mingi opesaka lepate? Ngai napesa lepate ya nzembo te wana, franchement napesa lepate ya nzembo te. Naza parolier na temps oyo naza ngai na ye nakuta wana ya grand mouvement ya satire, ngai na nakoluka na elaka. Mais soki ozalaki parolier, olinga ozala ma te na baorchestre nyonso. Sikoyo parolier ane nini? Le padre, le padre, le padre. Mais ok, leader ayo ayembaka bien ye wana te. Naza calme na baleader oyo bayembaka te. Zidane yango mama oyo ya nguba yebi yango. Zidane je na banda ye mama oyo bakanga ya nguba. Zidane kaya minute oyo Ngobila, ngai ya moto école te. Bato bato baécole de Sankara eza baalike ntoto, bato école de Sankara, bapapi le Prince, bato ya école ya Sankara bango wana. Mais mpe Papi le Prince mpe natali bien, aza vraiment école ya Sankara te, po epa idéologie na ye mwana wana. Mais bazala bayaki mouvement moko, comprendre. Mwa aloba na bamombo eza réel, so oti bango bacontredire ntanso mpona sentiment. Bon, nakidi bana kobote ye mpe mpo olobaki mamo na loyenge. Bon, tozonga nano na bien ya question na biso. Question eza ezalaki: est ce que oyebi ke eza na mutu moko azochapeauter musique congolaise oyo azofrappe tout le monde na bato ya rumba? Mutu? Na, ba, na musique en général te, mpo olobaki deya MPR. Biso or biso toyebi MPR te, biso toyebi ya quelqu'un. Mais rumba suka mito, moto abwaki rumba suka mito. Regarde moi eza opéra, eh? Wana eza rumba te. Regarde moi, tolobela biso yango te, mpo eza ya bato ya zulema leli leli mwa trop, zulema leli mwa trop. Zulema, ah, problème ya drogue, regarde moi ndeni comprendre. Mais nzembo yo eloko yo nde okoma banzembo, zulema komi nzembo ne yo boye. Zulema diable bayemba ngo na barep ya zamba wana. Yo mona soki otala TV, yo monaki yango te. Bayemba wana frère na biso oyo ete pa tata mita tata mo boye akendaka mpe Quartier Latin, ana ba deuxième, bon chanteur, aya kumba bilamba boye. Nani, Gabana? Te, Gabana te. Kuna azalaka tata, azalaka J3, peut-être J3, peut-être azalaka Jafango, azalaka Jafango, akoma J3 venaki to magasin akosaka mon frère akomisaka Galiano apane. Donc bato baluka célébrité efa beta masolo ya drogue wana, nifa nzembo na ye te, zo comprendre. Barumba suka oyo ebimi kasuka bimisa ya rumba nawaki, eza nzembo ya Watanabe, rumba suka ebimaki. Selon yo, neti ya baalbum oyo ezobima lobi, nani oyo akobeta, nani oyo akobeta te, selon yo nde osali constat kotala bamusicien ngo nyonso? Bon, en tout cas bafanatique ya belle musique baya mposa koyoka leader oyo bayoka kala. Baya mposa yoka baleader égoïste te, oyo bamisa par rapport motema mabe. Bango nde bayoka bango te. Lokola Héritier banda longwa maison mère, abimisaki eloko na liboso, baoyoka ye. Biso tobeta générique, okoyoka eloko, baobina yango. Oyebisaka mpe ndonda sa mwasi susu nani? Nani? Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, la baronne, bonne chance, baoyoka ye, comprendre. Ebongo sikoyo oyo asimba mpe Congo, abersaka musique congolaise na voix na ye, et puis avanda pembeni ya leader moko ya monene na mboka, Cindy Le Cœur? Donc ça, nani? Cindy Le Cœur. Ah, il faut bayoka ye na kitama magasin oyo bakosaka so mofileli. Cindy Le Cœur bakoyoka te? Na kitama magasin abeta 6 6 6, esuka. Donc c'est yeba. 6 6 na 6 heures, esuka. Yoyoka yango, yeba te, mwa 6 6 na 6 heures. Bon, naoyeba nga personnellement, naoyeba te parce que na s'intéressaka nango te. Mais sikoyo yo? Ntango yo moto anduli s'intéresse nango te, bosiko ngai mpe na intéresse nango te. Point. Donc eyake no, bakoyoka yango te, luka so moto mosusu na répondre. Ebongo oyo biso nyonso toyebi so abeti chant, bamilio ekendaka na YouTube lokola liboma, Fally po? En tout cas, na remercie baleader oyo bapesi boostage, autrement dit kobooste valeur, bamillion ya kobooste banda ndule non te. Mais Facebook aposta ye, namoni baposta frère na ngai oyo nyonso bi, namoni baposte lelo mpe le padre abetaki acoustique, oyebi yango. Mais Facebook apostaki ye, mais soit disant ye nzambe, bamillion baoposte oyo te, baoposte oyo te. Vraiment bamillion kaka ezaka biso kaka na dibanda kaka, mponga mpe namona bandali koleka ye. So bino na bino bana Bandal, mpo okokana te, eza neti yo moto ya Bandal, oloko te ya ndeko na Bandal, okoko te ya moto ya Ngiri Ngoto. Nani? Mais président Ferre, toyebi moto aya moto ya Ngiringiri. Amwa Ferre Gola, mwana Bandal. Ye moko baka Ngiri Ngoto. Aza mwana Bandal parce que aza na palais na Bandal, apaya na Bandal, mwana Bandal. Tanti Fani Liputa Lipapa yala mwana Bandal te, auti Équateur, aya na Bandal. Mpe na vrai dire, mpe na oswana bien, mwana moto aza moto hôpital abotama neti nga Junior Ngobe, abotama de 2 juin 19 point d'interrogation na clinique Alema. Donc seke namona Gombe, nayaki na Bandal te, tosola. Te, eloko oloba wana oza raison. Neti ngai mpe nabotama na Clides, eza na Bandal. Koleka tan supe na ngai moke na memona vérité po obotama na Bandal Clides, deuxième moto abotama na Clides. Donc Clides mpe gros hôpital na Bandal, bana basebeko, bana bakimbanza, bana baklinika bangembo, bana hôpital bafrère Patrice, bango nde hôpital eza na Bandal. Yo botami na mama emo, eza na zone ya Kini, yo okóma mwana Bandal ndenge oyaki na Bandal. Donc neti tanti Fani Liputa Lipapa abotama na Équateur, amona Équateur. Tonga toyeba, bana ya Congo, bana Kinshasa bas'attendre na nini mpenza lobi mpo na générique oyo baozela? Ouais, bayebaka no Ferre Gola, grand chanteur du monde. Générique nde eza ya bongo, nayebisaka bato boye: le 18 eya lobi, biso tobwaka emanso bisa le 17. Le 18 yango bato babwaka. Donc sans ignorance, vérité, vérité en vérité en vérité, na minute oyo chaussée ekomi glissant. Donc chaussée eza glissant, le padre azobwaka. Qu'est-ce que j'avais dit? Ndenge le padre azobwaka, okoyoka eloko. Ndenge le padre akobwaka, okoyoka eloko. Na minute oyo chaussée ebebi, ekomi glissant. Ofe Egola aobwaka, chaussée ekomi glissant. Oyo akobimisa na loyenge, akokutana na projection de gravion, autrement appelé chute de pierre. Ngai sikoyo na obanga nde Héritier mpe otobimisa générique, mais on dirait kati nzadi ezokana, on dirait ezokana te. Ferre Gola oluka so bangambo yango lisusu. Le padre, moto ya Monika Bonina, okoyoka eloko, simba libumu, simba ekoti ye moko. Mpe le padre abwaki susu, abwaki mpe na générique yango, oyoka yango. Yango nayebi ke non, chaussée eza glissant, mpo le padre moto abwaki, okoyoka eloko. Oyo abwaka na loyenge, akuta na projection de gravure, autrement appelé chute de pierre. Alors so ozwi baaccident wana, tuna bato ya eto école to bachauffeur, so projection de gravion ou soit chute de pierre. Baya misia mosusu babebisa bato. Générique ne ebimi boye, misiki ne ebimi boye, bato babina bomwa, bato bazoki mpo eyaki na sens, eyaki brutal, brutal, genre baya kuluna. Donc le padre abwaka musique oyo eye otala ange, j'étais de nuance. Mpe première fois ange basala clip. Baclip na biso eza réalisé par ange, ange de la lumière. Ange atangisaka ntongo, ye asali clip na biso wana. Ya bato ntango ya te fe bacomprendre problème ya miso, omonaka te, bato ya manete balongola manete. Mais siko position mpe ya album ya black box, black box ti sikoyo, on dirait bobanga to ndeni? Mais ye sikoyo aza moto andula kala, oyebi le padre bien que non, moto ana fonctionnera fa boka album eyaka no mwa single ya stratégie na ye. Mais atobimisa deya single ekati nzadi. Regarde. Oh, regarde moi, kati nzadi, moto epesi bacontact, eluki lelo baCéline Dion, bapose bagis, bacomprendre non, artiste aza danger, faut toyemba na memo kote ke oyo oyo fani papa ake bayemba baboya oyo na ye deya abimisa video, ye mo abimisa deya, abimisa video naza abimisa clip, abimisa nzembo naza sele yango video oyo banaza basali bavideo. Bon, tosukaka. Tasa Afrique, pas même 2 semaines, pas même 4 jours, banda komi troisième tisina kitoko, aza premier. Nzadi yango ezala ndeni oyo eza musique opéra, eza musique eza bacongolais te, eza awa te, eza opéra, misika barestaurant, restaurant mpe ya malewa te, ya madesu te, non, restaurant moko boye. Merci, merci, merci. Film ya kotya banzembo yango, Joe nani, Will Smith aza film ya sika, baotya nzembo Regarde moi na kati wana mpona na mémoire kotongo oluka. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc basali bavideo voi boye na Afrique, ekomi kozala eteki ye, eteki de padre. Regarde moi efongoli makambo. Vraiment, merci beaucoup. Nayebi, nayebi te mwa basalutation na bango basoutenaka mpo tokobila suka so tolandi yo to mosusu. La télé, c'est le temps. Ouais, Ferrand Foufou, le Vipai, Eli Lubasu, B, Eva Del Mbala, B, quant au père son âme, Blaise Mbala, Micha Daya, Francky Kerok, na, on a beau à Paris. Donc, si on a na Canada, namoni Gelaki Tela, ndeko na nga, soki na ye na Angola, namoni Micha Daya, namoni Duma Foto, namoni Chey Besongo, Micha Daya longa Angola, koma na Paris, Pati Wanzaya, donc Bandal c'est Paris, donc rien à dire quoi. Ok. Donc merci. Ok, merci beaucoup.